c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Que ta puissance, que ta puissance descend sur moi. L'onction divine, l'onction divine comble mon cœur. Je lève mes yeux. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Oh, que ta puissance descend sur moi. Oh, l'onction divine comble. L'onction divine comble mon cœur pour t'adorer, Seigneur. Pour t'exalter, pour te louer. Que l'onction divine comble mon cœur. Que l'onction divine, Seigneur, comble mon cœur pour t'élever, Seigneur. Pour exalter ton Seigneur, Seigneur. Mon roi, mon Dieu. Pour donner gloire à ton Seigneur éternel, Dieu. Seigneur Jésus, mais voici pour toi. Oh Jésus, rejetons de David. Rejetons de David. L'agneau immolé. Lion de Juda, le lion de la tribu de Juda, étoile du matin, tu es l'étoile du matin, Dieu, reçois la puissance, Seigneur, reçois la puissance, reçois la louange, la sagesse, Seigneur, reçois la sagesse, oh, la force, l'honneur et la gloire, oh Seigneur, oh. Tebisazwa lokumu basana nzambe tebisazwa honneur azwa gloire azwa louange pamba tenda bongina yango azwa nkembo même na bomwana mbotama na ye bamarche bauta na orient baya na ndako mokonzi Herode batuni motuna wapi mokonzi auti kobota matoye po na togumbamela ye togumbamela mokonzi Yesu Masiya Nazareth oyo azalaka azali pe akozala akobika seko na seko mikolo na ye na se na ntango eza na suka te azalaka azali pe akozalaka seko na seko yango bangomba ezala yesi azala yango bangomba ezala yambo bibale ezala yambo senya ezala yesi azala existaka avant le temps akoexiste pe na nsima ya ntango existaka mpo na libela tu joues pour les temps indéfinis éternel Dieu Otomboli Dieu l'agneau de Dieu, l'agneau du péché du monde, le chemin, la vérité et la vie. Tu es notre Dieu. Merci les hommes de Dieu. Écoutez les hommes de Dieu. Merci les hommes de Dieu. Jean-Baptiste andai komela mafuta nzoi pe kolia mabanki bandai kolata po ya chameau
La Bible dit, banda ko pesa baptême ya repentance. Tango moni Christ ko ya verrier à ses façaki en disant, voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Il vient après moi, mais il m'a précédé. Je ne suis pas digne de délier même la courroie de ses sandales. À ses façaki, à s'humilier à qui? Pour élever celui qui est le commencement et la fin de toutes choses. Celui qui est le premier-né de toute la création, qui est Jésus-Christ de Nazareth. Pour mieux élever l'agneau de Dieu, il faut s'effacer comme Jean-Baptiste. Tobisa Christ to kiti na buta le poete yo mata. To kiti Yesu Masia Nazareth. To jumi tole na biso to kiti shango na se po to peso lokumu. To juba titka na biso to chango na se po yo otombo ama. Akomelo bitombo otombo la mwana na moto. Ndebo ko sosola nan oyo azali. Tobisa mwana na moto atombo ama. Yesu Masia Nazareth azwa nkembo uta bo mwana. Tobise azwa lokumu na butwa lelo. Tobise azwa nkembo na butwa lelo. Amen. To tombo liye na kombo na Yesu Masia Nazareth. Na kembo pe na lokumu. Likolo pe na se. Na se na babele. Eza na mosusu te. Akokani na yo pe aza lokola yo. Eza na moko te. Azwa kalokumu. Kembo pe masanjoli. Lokola yo Masia Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Masia Nzambe na bombo. Ozwa lokumu. Ozwa nkembo. Ozwa masanjoli. Wete oza Nzamba bombo. Wete oza Nzambe solo. Wete oza Nzambe na muya. Wete oza mokonzi ya milimo. Tongwa mana yo tata. Tokiti na se. Ototombo la kombo na yo. Tokiti na se. Ototombo la mokonzi na yo. Tokiti na se. Yesu Masia Nazareth. Ototombo la yo. Likolo na nyonso. Likolo ya mabota nyonso. Likolo ya bikela nyonso. Ekotombo la yo. Nzambe ya bombo. Tombo la yo. Kristo Yesu Mesia Nazareth. Nzambe na bombo. Onetolama. Nzambe malamu. Nzambe ya solo. Nzambe na muya. Nzambe alikamwa. Makasi na biso. Liyano na biso. Bosikoli na biso. Bolikisi na biso. Nzambe malamu eza yo. Nzambe na muya eza yo. Libanga na talo. Kosi ya libota na Yuda. Yonde makasi ya basanzi. Totomboli yo. Na moso itabiso. Totomboli yo. Na butu ya lelo. Totomboli bokonji na yo. Na mabota nyonso. Oyo bosantu ekongi. Mpona kobondela na biso na butu ya lelo. Totomboli kombo na yo. Na mabota otatabakaki. Na bolo ya mamoniteur. Beba auditrice nyonso ya Radio Parole Vie au bazar de partout à travers le monde entier, Seigneur notre Dieu. Totomboli kaka kombo na yo. Totomboli kaka bokonji pe bozambe na yo. Totomboli yo likolo ya ba réalité. Totomboli yo likolo ya souffrance, humiliation, échec. Totomboli yo likolo ya maladie. Tombwa Yesu Masia Nazareth. Seigneur, te péchons merci. Merci Jésus. Pour notre deuxième samedi, alléluia, samedi solution, il y a année 2026. Il est écrit, lorsqu'on tourne vers toi le regard, on est rayonnant de joie. Alléluia. Et le visage ne se couvre point de la honte. Amen. Nanzela le sambo le tato longo la soni na famille moko. Olongo la soni na bomo ndeko moko oazo salo confiance. Yesu Masia Nazareth tika le sambo lelo opesa biyano na bebazana ngo posa. Amen. Opesa réponse pamba tesonga le sambo ezaka biyano. Amen. Pendant que tokozwa biyano tozanga toko pesa yo kolo matatu li. Tozanga toko peso lokumu. Pendant que toko peso lokumu okoyoke sengo. Pendant que okoyoke sengo biso tokozwa makasi. Amen. Nehemia lobi yango la joie de l'Éternel sera votre force. Tika esengo no tata eza makasi na biso na butwa lelo. Sika esengo no eza makasi na biso na tongwa lelo. Amen. Na kombono Yesu Masia Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bomo. Nzambe tobetela maboko pe tobwakela kamilolo. Nde tosambe na kondima lokola motu moko tobondeli pe tolobi amen. Amen. Acclamons le Seigneur, les hommes de Dieu. Acclamons Jésus-Christ de Nazareth, le seul Dieu suprême, le Dieu vivant et véritable. Merci chers papa et maman, chers frères et sœurs.
chers auditeurs et auditrices de la radio Parole Villa RPV, Bebokati Pongina Bututo Pena Tonga Lelo Bande Konanga, Basi Pia Mibali, Bebozami na 4 coins monde. Obosambe la Nabiso bien-aimé dans le Seigneur. Yaya, la prière c'est une capacité spirituelle. Tout le bango tango nyoso muto asa capable ko sambela, azalaka capable ya ko renverser ba loi famille, pe ko repousser ba limite o basila ko tchela ye. Bien-aimé dans le Seigneur, sala nzambo to yebele la Yesu Masia nazakati confiance. Sala confiance, Yesu Masia nazakati nzambo tata na biso Jean Paul Maître te abiso. Sala confiance, bien-aimé. Pesa na confiance le sambozo sale pai na nzambe. Zala na kondima parce que ennemi ya foi, ennemi ya résultat ozoluka ezali doute. Pendant que kochan tembe et ozala passe. Voilà pourquoi Christ dans l'évangile de Marc chapitre 11 dans verset 23 a jebisa bien-aimé de ba disciple abisoki mutu moko ana kondima. Alobite ke soki disciple azana kondima. Abisoki mutu moko azana kondima. Apesi ordre na ngomba oyo longwa. Et puis comme ekende komi bwa kama na mai soki kati na mutema na ntembeza te ekosalema alongola kande ntembe longola ntembe mon frère longola ntembe ma sœur bongisaka na nzambe lukaye bien-aimé omone pamba te amimoni samaka katikata bai o babele lakaye. Bien-aimé dans le Seigneur, mamali kam oto bandaki depuis mardi. Ezali, bien-aimé, comment réussir avec Jésus-Christ de Nazareth? Comment réussir avec Jésus-Christ de Nazareth? Nengene sengeli olonga na Yesu Masia à Nazareth. Bien-aimé, totanga ki na livre Josué chapitre 1 verset 8. Bien-aimé, nzamba zo tali sabiso. Bien-aimé dans le Seigneur, ba principe o sengeli yo nanga to simba poto longa. Abisu Josué, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Oko meditango na butu pe oko meditango na moi. Pour ne nous meditango, c'est alors que tu auras du succès. Soko tangi lubana nzambe okozwa succès. Mais soki ka atteindre succès parce que ça na batobele ana succès ma réussite vite. Et ça batobele ana succès ma ane lokote na vie. Et ça batobele ana succès mais libale simbagate. Ana succès mais musale simbagate. Ana succès mais santé simbagate. Ana succès mais ana ndakute. Ana succès Nemba langa nzemba mukilo toyoka bango. Même Baptiste comédien. Au moins mutu moko kombone gangaka. Ota la vie nebwe alongate. Donc le succès n'est pas la réussite. Toi na posa succès mais loko toi nango posa mingi c'est la réussite. Amen. Et ça batubele ana succès te malonga. Et ça batubela yebani na été malonga vie. Mais nzamba bina biso c'est alors que tu auras du succès. Et tu réussiras dans tes entreprises. Amen. Donc nzamba pesa succès ka pambate. So moni mutu ana succès a ressuscité, c'est que succès ne ou te pas dans nzambete. Nous avons un Dieu à na gauche appelle sur succès, na droite appelle sur réussite. Je me dis à quelqu'un qui prie avec nous, okosuka ka te na dimension à succès, moko comme appelle na dimension à réussite. So yo mutu na zolo bele sala melayo. Je prêche en qualité d'un prédicateur de la bonne nouvelle. Osaka na succès pambate. Mon frère, ma soeur, mon yemi, yaya moté prédicateur de la bonne nouvelle. Yaya Osukaka atteint un succès. Maintenant, on a dimension à réussite. Je prie le Dieu de mon Père, Jésus-Christ de Nazareth, Yaya, Asala Yongolu, Alongolo na dimension kaka à succès à Pamba, mais en même on a dimension à réussite. Les hommes de Dieu, Nzamba Ebisiye, méditation le bananzambe, Yaya, ceux qui observaient en haut, Yaya, Yango pèse au succès. Peut se réussite. N'enga tout tanga bien aimé portion écriture poto kota mamona le sambo parce que tozo ki temps ebele ya koleksa na kati ya enseignement ko banda mardi kino vendredi ya lobi. Toza na 1 Samuel chapitre 18. To bana verset 14 tina 15. 1 Samuel chapitre 18 verset 14 à 15. Bien aimé dans le Seigneur. T'as la pensée en Nzambe. Qu'est-ce nous dit la Bible? La Bible dit ceci. Il réussissait dans toutes ses entreprises. Et l'Éternel était avec lui. Saül, voyant qu'il réussissait toujours, avait peur de David. La Bible dit ceci. David réussissait dans toutes ses entreprises et l'Éternel était avec lui. Chose n'a pas réussi dans la vie. Tamblona Yesu Masia à Nazareth. David a bandé quoi échoué parce que le contraire, il y a réussite et ça échec. Namboy échec na vino na année oyo. Ano okoboya échec na ba faire na yo. Okoboya échec na ba démarche na voyage. Oboya échec na musala na yo. Oboya échec na ba faire na yo. Oboya échec na libala na yo.
Oboya échec mon frère ma soeur. Muto azana nzambe a échoué kasoki mokete. Muto azo tambo na nzambe a échoué kate. Mon frère ma soeur, o tikalaka ko échouer jamais. Na tombe loboko comme un prédicateur de la bonne nouvelle. Ceux qui balake l'on échec na famille. Na zo te nzambe o alongola batu na échec. A koti bango na zone. A me bango na système pe na route ma réussite. Mon frère ma soeur, ano ko échouer te. Ceux qui ba anele kaki échoué ki. Potambula ki na nzambe te. Mais cette année 2026 quand nous tambo na nzambe ndenge David a longaki yopoko longa ndenge David a mataki yopoko mata parce que la Bible nous le dit voici mon serviteur il montera il s'élèvera il sera très haut placé échec comme ennemi na yo kolele comme ennemi na yo passe comme ennemi na yo mawe comme ennemi na yo oko échoué te na ane oyo makambo ko bando ko misango pe na suka échec peso mu Congo échec ko za muninga no te ya échec za musika no ka ndongo ndimi et ça la melo mon frère et ça la melo ma sœur. David marchait avec le Seigneur. La Bible dit dans verset 15 Saoul voyant qu'il réussissait toujours batu bakomona réussite na yo misha batu komona réussite no cette année mon frère ma sœur. La Bible dit les hommes de Dieu Saoul voyant qu'il réussissait toujours avait peur de lui. Saül roi mbandeko banga David. Bien aimé dans le Seigneur, cette année batu ba banga yo. En 2026 mon frère ma sœur, les gens auront peur de toi. Amen. Tes ennemis auront peur de toi. Oyebisa nzambe so bané le kaki na bangaki mais ano na bangisa. Nzamba bisaki pa na Jérémie. So bangi ngape no bangisa yo. Oyebisa nzambe ano na banga te mais na bangisa. Amen. Ano na banga te mais na bangisa. David azo yeba te mais nzoka bande ko bangisa Saül. Nazo sa mutu moko mon frère ma sœur. Ano comment sino ko bangisa batu. Batu ba komi tala mais comment c'est ça qui no ka li yo te mati bo ndengeni batu ba ko banga. Vive frère na bandeka na 8 carton. Akomi mutu ba chambre forte, batu ba ko banga. Abandaki li gablo, akomi na boutique, akomi na maison, batu ba ko banga. Abandaki na ba quelque paquet ba jus, akomi na maison, batu ba ko banga. Abandaki ko tinda biloko mutem ki akomi na ba conteneur, batu ba ko gang, batu ba ko banga. Batu ba banga yo mon frère, batu ba banga yo ma sœur. Kaka ndongo zondima, et ça la melayo au nom puissant de Jésus-Christ. Bien aimé, nous voulons prier le Seigneur. Na samedi na biso samedi solution. Tala siko vina yo. On a pour sa réussite. Est-ce que tu marches avec le Seigneur? Est-ce que tu marches avec Jésus-Christ de Nazareth? Ma comme le dit, David réussissait dans toutes ses entreprises et l'Éternel était avec lui. Yaya, oyeb sanzambe Seigneur, tambula nangi longo na anno 2026. Tambula na santé nanga, tom sous santé sakami kakatonobe la rabelaka. Tambula na commerce nangai. Tambula na ba projet nanga. Tambula na libala nanga bitumba mikakatano. Tambula na libala nanga. Nazwaka ba rejet ba refi na ambassade. Tata mbalo tambula na voyage nanga. Tambula na ba démarche nanga. Tambula na makambu nanga tata tambula nanga pona échouer. Bien-aimé dans le Seigneur, toyebisa nzambe atambula na biso. Pe toko telemela molimo nyonso échec. Ko kanga biso mon frère ma soeur. Poto simba réussite te. Poto simba elonga te. Toyebisa nzambe atambula na biso ndenga tambula gina David. David vient sur bande ko réussir. Pourquoi? Parce que bande ko tambula na nzambe. Toyebisa pas na nzambe Seigneur, marche avec nous, prions le Seigneur. Jésus salelanga ngoluna yo. Yesu Masia il est écrit dans ta parole, dans le livre des c'est marche avec le chemin de prions, la vérité et la vie. Yesu Masia Nazareth marche avec nous, nous te prions Seigneur. Et oya tamboli na yo a Yeshua kate. Oyo atamboli na yo Yesu Masia Nazareth ate shakate. Oya tamboli Yesu Masia Nazareth. Tamboli na Yesu Masia Nazareth. Kotika ngate na anno 2026. Kotika bana na ngate, kotika mwasi na ngate, kotika libota na ngate, kotika ministère na ngate, kotika ba auditeur ya parole vité, kotika ba auditrice ya parole vité. Marche avec nous Seigneur. Nous te prions éternel Dieu. Ne nous abandonne pas éternel Dieu. Nous te prions Seigneur. Nzambo longi sakabatu tambula nanga pona longa. Tambula nanga pona bangisa.
Tambola na famille. Tambola na famille oyo. Tambola na couple oyo. Tambola na ndeko oyo Yesu Masiya Nazareth. Tambola na foyer oyo. Tambola na ndeko Yesu Masiya Nazareth. Nazobondelo mokonzi. Yesu Masiya Nazareth. Salela ngangolu na yo. Marche avec cette famille, Seigneur. Tambola na ndeko Yesu Nazobondelo. Nzambe oyo alala kate pe anima kate bazo se confier epai na yo Yesu Masiya yo nzamba solo pe ya bobo oyo sasa lola oyo tika kama oya Yesu oyo pesa kama oya yo mokongo te kasi Nzambe oyo tambola kanaba oya yo oyo monisa kanaba oya yo non puissant 2026 tambola na peuple na yo les hommes de Dieu l'homme de Dieu Nzamba bisi Josué abi que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche on médite on a butu pour méditer on a moi pour jouer succès Ozoe sanzamba salongolo simba liloba na ye amen batata salanga ngolo na simba liloba ata bitumba ata mipepe ko yana simba liloba tata ata ko mipepe ko ya ata bambonge ko yana simba liloba e ya bututo pe moi salanga ngolo na simba liloba tata pona longa pona zo succès batata na simba maloba batute me liloba na Nzambe na simba baloba médecin te obalobi na tina santé nanga me na simba liloba na Nzambe na yoki batu mwa mingi na yoki ba médecin pona santé nanga na yoki batu pona kananga na yoki préfecture pona dossier nanga tata na simba liloba ya mbala oyo to sambeli na kombo na Yesu Masiya Nazareth liloba na yo Yesu Masiya Nazareth ezali pole liloba na yo Yesu Masiya Nazareth ezali bomo bana onde pesa liloba na yo Kristo Yesu Masiya ezali lobiko liloba na yo Kristo Yesu Masiya Nazareth ezali bikamwa liloba na yo Kristo Yesu Masiya Nazareth elombisaka na bondeli yo tata pour cette année 2026 salaba oya yo ngolu salaba papa salaba mama salaba auditeur ngolu Yesu Masiya masimba liloba na yo kati na bango Yesu Masiya batamwisa makolandisama na liloba na yo Yesu Masiya liloba na yo kolo etafusa ekambola ebikisa tika liloba na yo ezwa esika tika liloba na yo epesa bomo tika liloba na yo epesa lobiko tika liloba na yo Yesu Masiya Nazareth ekambola tika liloba na yo Yesu Masiya Nazareth esefisata oyo ekufa ezongisa na bomo na yo nde bomo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien maintenant, continue le Sambona Moussa Nzambe, Berger Blanchard Mouk et Char de Feu. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Je vous en prie l'homme de Dieu. Chers auditeurs, auditrices, il y a Radio Parole Vie, chers maman et papa, chers bien-aimés, Alléluia. Tozo Sambela. Bien-aimés, pour cette année 2026, ce qui année passée au Yeshua, qui cette année, Yesu Masiya Nazareth, a l'obéité au reçu. Amen. N'entreprise. Yes. Au reçu. N'a pas affaire, n'a pas projet. Au reçu. N'a nyonso. Amen. Na kati na bomo inayo. Ozala mutu kasi mokila te. Amen. Bien-aimé, osambela na biso elongo. Ozoyebisa Yesu Kristo Mesiya Nazareth. Année 2026 oyo ngana lela lisusu te. Année 2026 oyo na échoué lisusu te. Na dossier on a échoué ki nango année passée. Na commerce na ba projet on a échoué ki nango année passée. Pour cette année Yesu Masiya Nazareth na échoué lisusu te. Yesu Masiya Nazareth lokola do tambola na yo elongo ko tambola na yo eza réussite ko tambola na yo eza victoire ko tambola na yo eza elongo
kotonga kotambola na yo eza bikamwa. Cette année Yesu Masi ya Nazareth na réussir na nyonso ozobeta maboko ozosambela na kombo na Yesu Masi ya Nazareth. Alléluia. Yesu Masi ya Nazareth. Nabele yo mosantu ya lola. Naboye échec na vie nanga. Yesu Masi ya Naboye échec na année oyo. Yesu Masi ya Nazareth na échoué na année oyo tata. Cette année échoué na ba projet. Échoué na ba calcul. Na échoué na ba projet nanga. Cette année nazo déclarer échoué na ba projet nanga. Réussite na ba faire nanga. Nazo déclarer réussite. La préparation nanga. Réussite na démarche. Réussite na ba projet. Réussite na nyonso yanga. Yesu Masi ya Nazareth nzambe na nguya pe ya bobo mosantu na Israël nzambe ya bikamwa tata nazo déclarer pour cette année kaka na mois de janvier oyo tozali kaka na mois de janvier oyo tozali tata nazo déclarer réussite et dans la partage ya bobo inanga parce que elongo na yo Yesu Masiya nous sommes des vainqueurs et victorieux avec na Yesu Masiya Nazareth kolo tozo réussir nazo déclarer réussite na vie nanga nazo déclarer réussite na santé nanga nazo déclarer réussite na ba projet na ba démarche nazo déclarer réussite na ministère na vie chrétienne réussite na nyonso oyo anga nazo sala Yesu Masiya Nazareth yawe nzambe tata nani atambola na yo a échoué batambola na yo ba réussissa pe Yesu Masiya Nazareth yo zala ozali réussite ya ba oyo nyonso batalelaka yo yango tika cette année Yesu Masiya Nazareth zambe na nguya zambe na bomo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu, l'homme de Dieu na makomi bisika mosani na nzamba yuti ko exhorter biso babi roi Saül akomaki na kobanga azobanga parce que David azaki ko réussir na nyonso. Réussite ya David ekomaki ememaki kobanga na kati na bom na mutema ya roi. Bien aimé dans le Seigneur, na lingi osambela obelela Yesu Kristo Messie à Nazareth pour cette année 2026 oloba pasi oyo elelisa ki année passée année oyo eleliso lisusu. Amen. Maladie ebangi sote liwa ebangi sayote échec ebangi sayote nyonso ebangi sakio cette année ebangi sayote okoboya père na kati na bomo ina yo tombola loboko mobali s'il vous plaît osambe ana biso elongo loba nkolo Yesu Masiya ya Nazareth kolo Yesu Masiya ya Nazareth na butu ya lelo ngai Blanchard ngai Herbi nazo déclarer soki roi Saül kobanga ekotaki na bomo ina ye ngai na kobanga te maladie ekobangisa te souffrance ekobangisa te pauvreté ekobangisa te humiliation ekobangisa te chômage ekobangisa te stérilité ekobangisa te célibat ekobangisa te pasi nyonso souffrance nyonso oyo monde ya ténèbre ekoki kotelemisa liboso ya vi nanga po ebangisa na échec année 2026 oyo nazo déclarer ekobangisa te bandoki ya famille bakobangisa te bandoki ya quartier bakobangisa te monde ya ténèbre na influence na yango ekobangisa te na année 2026 kaka na janvier oyo tozali nazo déclarer kobanga ekozwa esika te na bomoi nanga échec ekozwa esika te na bomoi nanga maladie ekozwa esika te na bomoi nanga
Pasi, souffrance, humiliation, pauvreté, célibat, stérilité, refus, humiliation, ekozwa esikate, nabomo inanga, ndenge nazo déclaré, ndenge zo salama, ndenge nazo déclaré, ndenge zo kokisama, ndenge nazo déclaré, Yesu Masia Nazareth, ozo kokisa yango, au nom puissant de Jésus, maboko banda ko déclaré. Nakombo Yesu Masia Nazareth. Yesu Masia Nazareth. Nakombo Yesu anonga nombanga teme nakobangisa. Nakobangisa tata. Ndeka vida bangisa ki. Maladie bangisa nakobangisa tata. Pauvreté bangisa nakobangisa maladie. Humiliation bangisa tata. Eloko moko nakobangisa tata. Jabelisa pa ina Jérémie. Bangisa ngate. Kopanga na bangisa yo. Nabanga eloko te tata. Nabanga te na ane Yesu. Nabanga te Masia. Nabanga te Mosonke. Nabanga te Yesu Masia Nazareth. Nabanga te Yesu. Nabanga te Mosonke. Nabanga te Moyenge Bene. David a lobi yango. David a lobi l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Oh, David a lobi l'Éternel est la lumière de ma vie. L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Nzambe na pomo. Ele mokote bangisanga. Stérilité kobangisanga te, souffrance kobangisanga te, échec kobangisanga te. 2026 oyo nazo déclaré maladie, pauvreté, célibat, échec, ezana esikate, échec, ezana influence te, échec, ezana pouvoir te, échec, ezana pouvoir te, esikate. Pour cette année, nazo déclaré yango. Na kombo na nguya eloko bangsanga eloko bangsanga te eloko bangsanga te banguna bakobangsanga te eloko bangsanga nazo déclarer yango sala maboko eloko bangsanga yawe Nzambe na pombo Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, tombola loboko mobile s'il vous plaît. Okotambola likolo ya influence nyonso o ebangisa ki ona année passée. Yes. Soki eza maladie nde badaki ko bangisa yo. Bien aimé, cette année okotambola nde likolo ya maladie. Bible zolo banzamba zolo ba ete akosala ete bangulu na biso bazala ba marche pe na biso. Amen. Pe apesi biso nguya pe bokonzi ya kotambola likolo ya nyoka likolo ya scorpion eloko moko te kosala yo mabe. Maladie, pauvreté, célibat yango nde za scorpion yango nde za serpent oyo Yesu Masia Nazareth apesi yo pouvoir pour cette année otambola likolo na yango. Tombola loboko mobile s'il vous plaît. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Ngai Blanchard. Ngai Herbi. Na tomboli loboko nanga. Tomboli loboko nanga. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Elongo na radio parole vie. Elongo na radio parole vie. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Pasi nyonso. Pasi nyonso. Souffrance nyonso. Souffrance nyonso. Maladie nyonso. Maladie nyonso. Échec nyonso. Échec nyonso. Humiliation nyonso. Humiliation nyonso. Pauvreté nyonso. Pauvreté nyonso. Célibat nyonso. Stérilité nyonso. Humiliation nyonso. Échec nyonso. Condamnation nyonso. Oetelemela kanga. Oememelaki ngai kobanga. Lelo naotambola likolo na yango. Na nguya. Pe na bokonzi. Oepesamelanga. Mekulusi ya Golgota. Ya Yesu Masia Nazareth. Na manda. Na pouvoir. Na kombo Yesu Masia Nazareth. Nazotambola likolo ya maladie. Nazotambola likolo ya souffrance. Nazotambola likolo ya échec. Nazotambola likolo ya blocage. Nazotambola likolo ya humiliation. Ya vinanga. Lelo nazotambola likolo na yango. Au nom puissant de Jésus-Christ. Maboko banda kotambola.
tambola likolo ya maladie, tambola likolo ya pauvreté, tambola likolo ya échec, tambola likolo ya humiliation, tambola likolo ya célibat, tambola likolo ya humiliation. Bona Yesu Masiya Nazareth. Nazo tamba likolo ya épidémie, likolo ya pasi, likolo ya mawa, likolo ya limitation, likolo ya kozanga. Nazo tamba likolo ya yango. Sopranda tambola likolo ya maladie, nazo tambola likolo ya humiliation, nazo tambola likolo ya échec. Lelo na manda, na pouvoir, na autorité, oyo epesa melinga, nazotambola likolo ya échec, nazotambola likolo ya esprit de mort, nazotambola likolo ya esprit de mort, likolo ya échec, likolo ya pauvreté, nazotambola likolo ya humiliation, nazotambola likolo ya sévérité, likolo ya sévérité, likolo ya réussite, likolo ya humiliation, likolo ya célibat, likolo ya chômage, likolo ya pauvreté, nazotambola likolo na yango, nazotambola likolo na yango. Jésus-Christ. Les hommes de Dieu. Makomeye bisibiso que Saül abandai ko banga na kotala David bakomeye ko banga David. Oyebisa Yesu Masiya Nazareth. Année au 2026 batu babanga yo. Amen. Oyebisa Nzamba mayata Yesu Masiya Nazareth année 2026 échec e banga yo, passe e banga yo, badoto mabe e banga yo, kolela e banga yo, refus e banga yo, soni e banga yo. Tombaka loboka mobali. Loba kolo Yesu Masiya Nazareth. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Ndenge roi Saül. Ndenge roi Saül. Abanga ki David. Abanga ki David. Pona bandai kolonga. Pona bandai kolonga. Ngape elonga nanga. Ngape elonga nanga. Eme makobanga. Eme makobanga. Na kanya benemi nanga. Na kanya benemi nanga. Yango na tomboli loboko nanga. Yango na tomboli loboko nanga. Kolo fongola miso benemi nanga. Kolo fongola miso benemi nanga. Po batala nga na liso akobanga. Po batala nga na liso akobanga. Fanda ka kimia. Kolo ndeko abanga tro na vie na ye. Lo sepelo balusa match. Amen. Iloko ebangisa kiye. Ibanda ko banga isa. Amen. Soto banga ki bandoto mabe yambala o bandoto mabe ko banga biso. Amen. Kuna to keli sute. Ba changer déjà système. Eloko le lisa ki biso koma ko banga biso. Amen. Malade komela ki biso tata na passé ibanda ko banga biso na anno 2026. Kolo ndenge David abangisa ki parce que zalaki na yo elongo. Amen. Kolo tambo na biso elongo po biso peto bangisa. Kolo anno 2026. Kaka ne bandila année oyo tata. Auto célébrer 6e année d'existence paix à vie. Il y a Radio Parole Vie. Tata. Banguno na biso babanga. Amen. Kolotika réussite et ça la partage moko na moko. Tika réussite. Tata oko pesa biso et kota ko banga na kan ya bato baluka ke chèque na biso. Amen. Bongo na kombo no Yesu Masiya Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bomo. Nzambe malamu pe bolingo. Nzambe tobetela maboko. Nde tosambe na kondima. Pédons le moko to sambeli peto lobi. Amen. Amen. Ici acclamons le Seigneur, les hommes de Dieu. Merci Bassin Nzambe. Merci Bande Konanga Basi Pia Mibali. Merci chers auditeurs et auditrices de la Radio Parole Vie. De quoi comme ça Radio Parole Vie Église Ponayo. Koloïs Masiya Nazareth Akanisayo Asalongolo Pebolam. Bien-aimé dans le Seigneur, tout Tkali na 12 jours pour te célébrer 6e année d'existence paix à vie ya Radio Parole Vie. Non ni maki radio ezaki lipamboli pona yo. Non ni maki radio o bien aimé. Yaya la musako na tongo to pe butunyo so na pongi. Yaya. So radio ezaki penza lipamboli pona lobate loba moko pa na Nzambe na tina nango. À l'occasion ya 6e anniversaire ya Radio Parole Vie. Donc semaine ko ya bien aimé dans le Seigneur. Yaya to pesa biso programme mo lundi malam. Tozala na semaine spéciale. Yaya le sambo, yaba famille. Maman Likambe Kozala, ma famille n'est pas île de Bethel. Ma famille n'est pas île de Bethel. Ce qui est de Bethel à Lela, moi on a dit bosso tu as souka. Biso la famille de biso et aux ala bongote. Donc bien aimé dans le Seigneur, Simba programme Oyo à l'occasion, il y a 6e il y a année, il y a existence paix à vie, il y a Radio Parole Vie Yaya. Nous en a semaine spéciale. Au Maman Likambe Kozali, Yaya, ma famille ne sera pas île de Bethel. Et ça le sambo autour sala. Merci bande konanga basi pe mibali.
mais bosa la biso confiance tika kole so masia Nazareth nzambe moko asolo pe abomo akanisa bino yaya zwa matea oyo ezalolandi biso na yaya na YouTube ezo samena biso na TikTok bien mais na Facebook eza WhatsApp zwa matea o partager yango eza na WhatsApp yaya partager matea o pour Christ la glorifier toni maki Yesu masia Nazareth ozanga te ko sala biso ngolu pe bolo merci mama Karinta zo communiquer biso numéro rapidement plus 243 999 14 59 30. Merci Tobi programme na biso lelo tozana attitude ya jeune to fongolango kino na ngonga 18h30 donc nde tozana attitude ya jeune biso tozara déjà na culte na temple de la foi en Christ na veni bombo numéro 83 18 tozala déjà wana à partir ya 7h poto 6 na ngonga 10h bien aimé soto silisi na 12h tozasu na losambo ka losambo tosali on to bandela tozasamba su na 15h tosamba su na 18h poto chuter na programme na biso jeune bien aimé dans le Seigneur pour que lobby dimanche bando beba ko bongisa biso programme bien aimé après anniversaire na biso à 6 ans bien aimé to bongisa programme penza malambo parce que nzamba osala biso ngolu tozana na application ya mboto zo émetteur to pe fréquence to kola non tozu yangote tozana na application e ko permettre aux ala nango au télécharger aux ala na ba programme nyonso au raté ata et l'autre côté. Tika kole sumasi à Nazareth. Nzambe moko asolo pe aboma sala na bola. Merci que Jésus-Christ de Nazareth vous bénisse. Merci. Au commencement était la parole, et la parole Christ. Radio Parole Vie. La radio qui donne la vie à travers la parole.